Mbote na bino balandi ya La Promesse News TV. Bande konangai o bolanda ba émission na biso ya découverte na mi bindela pe na La Promesse News TV et pas motinda mi na bino nef tenda et maya baridi pour ne pas dire maya matalala. Lelo to eli bino sujet ya sika o to kabolango to kabola idée na bino nzela moko ba message na bino ba appel na bino sur WhatsApp. Et ça la biso bien na numéro na biso à plus 243 89 88 74 901 plus 243 89 88 74 901. Donc na sepeli mingi comment on a bino na pesi bino bambote place aux ali na pesi ngote na ngai na persévérance solo la masolo ba masolo linga yango ba masolo linga tango za nda ko vandi ozotala et puis otindelinga moi voice que ya idée na yo et ça la nga bien na pesi ngote place aux ali. En tout cas si je na biso alelo ezande ko mobali azole la pasi azondima faute na mais azole la pasi azole la vraiment pasi na mutema ezaki na ndeko moko mobali abenga kibiso et puis atindela kibiso vidéo moko wana avandi na bavanda kana pire sœur na ye na lopango moko pire sœur wana sepelisaka ye makasi. Donc partout au sœur on est wana kendaka ndeko na biso wana zalaka toujours pene na ye inani ndeko sœur na biso na akende wenze garçon wana zanga kate azonga boye garçon wana zanga kate mais notamment que ba koma ki vraiment na ba lingana ki vraiment makasi ba ngomi balé pire sœur a commission a comme ko draguer petit na ya lopango petit lopango taka za mobali aza vraiment mobali amoni peke déjà mona mo ba parti mususu ba sœur na biso na bilate ba sœur na biso bazala nango so amoni déjà que azo approcher garçon moko akomola ta mo ba jupe mo mikuse se mobali azate batikali bango mibale moi masolo. Donc petit nepe nous ande abukana ni déjà na komona makola sœur makola pembe pire sœur habite naza posa to banda obima okoma vraiment garçon na bando zaza na ya pas mobile na ngai yondo za la base garçon bukana ite garçon ndima ki proposition ya nani ya sœur na yoana garçon comment ki ko bimana sœur na yoana et après ba bimaka maintenant na lopango ba ki ko comprendre ba tozo mo on dirait bango mbaye déjà bakomo bima soki mobali azate o wana kana kata ndako ba soupçon ka ndezala nde babake maye ninga na pamba te soki mupepele kite ou soki bokeli yango eloko te. Donc ba vandi donc elekara na nka bongo mais ba ki ko comprendre quand nde ba songi lopango bazanga te ba benga vie na bango ba vandi si ba expliquer vie ba ndeza boy moi si na yo par exemple na chic mampu ya ba betaka vers le jamais wana pe petit na pe na kati donc kati minini surtout petit na wana nda ebi so bebisima ke babimaka ezama mambo lokuta na konzi mabinote babite yo mona chic wana te so amono na sernde asilika pam vers bon pona ndima ke bloko lo beza solo soki bo moni bango penza bo signaler ngai na oyanga moko fona kanga bango ndo babake na kanga bango la mettre dans le sac babi bon loka vio te tembe to tsanini zabit na otambongo so bo kangi penza nani petit na ngana na mwasi na nga boye bisangai via bimika ndakenda musala keni avant sisko camarade na bi ta makambo ezo leka problème ezo leka eza que ba ebisinga na kata lopango ke petit na nga shikwana abeta na madame camarade na bi nga bato bon na luka bango bato bongo na luka bango za na sala chasse mo pona bato modèle wana. Donc soki kaka ba bengi yo keza bakangi bango benganga na groupe na nga to ebima mto sala batwana ve pa bukana eta vandi na ele ki mwa mikolo ndeka babake 99 jours za pona moyibi jour moko pona mokolo eloko petit chikanda mesana na ko kota na ndako ave akoti besoin babosa na ndako polele bat pa matoyi milaika batela banka matoyi boy pa bayoki ma mouvement mo assisté ba bengi ve ndeza boy chic mampu ya déjà akotaki vers bon azu camarade na msabi toke nde mbangu babisinga ke chic mampu ya zana kata ndako na ngai toke mbangu toke etala masane wana petaka bat basala na bayaka bat nyuso bakana pesi bino mbote bat bakana pesi bino mbote trésor place aux mbote na yango wana mettre flèche na sepeli ba bengi ya signaler ba masane ya bayaka wana pa era komi na ndako mbala moko mukolo ndako
atindiki porte à côté na ndako akuti salon déjà kombaka je bandela yema depuis na salon tant bobi déjà ki boza moi ate na kata ndako babandeli on na salon buzoba babose moi ingrédient na salon moi bendi setikala na salon mobala mo déjà ki awa mabezali mobala koti na kata chambre akota na kata chambre akuti chic mampuya likolo ya madame na ye bazaki na camarade na ye bazu bakangi bango mibale bakangi bango mibale bakangi na madame na ye garçon wana bakangi bango camarade na bizela ve na benga batu na to beta garçon grave bazui téléphone abandi ko benga siko ba master na wana signaler bango déjà bakoma que au moins 7 garçons na kata ya ndako bakangi ndako bien bazui moi si bali côté bien bakangi monoko donc 7 garçons wana bango tout bazui moi na mobali wana en tout cas za malamu so bana mke bazana bo mekape ko bouger bango po mambo moi ya bien te monsieur que bana monoko na se ya ni ya sujet na biso ya lelo bazui ba garçon na nyo surtout bazui papa ndeko na biso mobali wana na système asima mabe poto tanga to pesa ba détail te bazui ndeko na biso système asima mabe ba nyo kolie ba nyongie na degré moko osakana te garçon sengi ba pardon na niveau nyonso ba boy ba filmaki même na garçon na mambanda osala ba filmer donc ba misui bilongité bazui ka mambanda sa garçon wana garçon na ndenga zolela garçon zo toka na ndenge nyonso asengi ba pardon na ndenge nyonso ba boy koyoka garçon na ndenge moko ti bango nyonso basisa ba posa na bango et puis ba lancer message ba bi garçon nyonso tout donc et comme on dirait bande moko babi garçon tout ko banda ko meka ko bimana femme mariée bando sale ka bongo maintenant de ko mobali ayaki ameki ko expliquer biso mo lisolo na bi abi siko azomi tuna basali epasi ake porter plainte to avant daka kimia kangango na mutema po papa wana asimba ki mwasi na ete mwasi na asimbi ete mais garçon wana petit na bango lopango ndi bango nyonso to basanga ko mwa mbala zotu na biso na osala ndenge nini na ke ko porter bango plainte ponde na zabo nzoto na ngeza bien te na bité so basalinga nini so na miyo ka ndenge nini azo bati so ki asala nini chic mampuya so ki ko fungola biso caméra ozo ba invité na ngana zana bango lelo to ko meka pe ko décortiquer na bango sujet na biso ngam na ngana zana mama nada boye na so ke boye bien aza actrice munene ya mboka o maman nada nga préfère bengi maman Ngouli bonsoir à propos ya sujet na biso au monde ni idée ni okopesa moi mbali pas autres na soki ake ko porter plainte to akanga ngoka na mutema mama anada c'est kama kasi beli kamba woza nini mane ftali limbisa ndela seki. Merci beaucoup kwa yambana tout d'abord l'émission na yo. Merci na ba téléspectateurs na biso ozolanda biso. Na ko sepela mingi bolongo la bana. Pour mnoko nanga. Esanga frère. Moi mbali la zotu na nini? Akuna biso ki soka ke ko porter plainte to avant daka akimia avant daka na coin na kana bokimia nyonso. Mwana mobali wana yo c'est pozo landa ngai. Et puis ndongo zawane lokolo mesa ko zwa basi baninga ya bato. Na yebi be olala ba mpeka na lifuni. Ezongeli na lifuni obi porter plainte. Maman nada. Oui. Tu appelles les chats par son nom. To bombaté. Et là basaki balala ke na lifuni bongo. Eza bon maman. Yo moi ça no bimane wana na aussi ben na lifuni te. Ay tourna yondo ke porter plainte. O yo kiango. Il fait écoute musomba. Et bimota na maboko. Ba onde batiki yo bien. Kende sous. Mbasi ma wana ba deux vierges yo. Mbasi ma ba ko 3 vierges yo, ba 4 vierges, ba 5 vierges comme ça roye besiko osuke. En tout cas merci maman nada pe mana mkete na ngamba so tana Martha Mathéus. Mathéus na mono seki makasi maman nada lobi seke et ça le peut pas se choquer. To epesi onde sengo maman nada lobi. Tozongi na ngamba ya Martha bonjour d'abord. Bonjour Neftamif Kakendai. Makamana dalobi epesi ngana poso ko seka makasi. Epesi ngana ma kotanga ndeko na biso mobile. Basi bazebele. Basi bazebele na kishesa kwa kozwa basi tant omoni ko anza penza pixel na yo. Oyebi pe bien mobile na ye tant msipe mobile na pas sunga ka yo. Tant msipe za mba 100 fois pour sengo de ele pe moi vie na pas sungi yo mais
oliki kobete kaka boye na nsima mokongo tubembe na nsima mokongo yokanisa kaka limbiso basali eloko te soki mpo na nga benga bayata 10 benga basi biloka mbala suka faute eza ye te eza sœur na ye moto abanda ye premier pas sikoyo otalaki mwa mobali ya mwa mobali donc ntango mwa mobali ezomona déjà bapartir baseur na biso baza batondana bakatangese bagenre baseur wana ka nde yo ozaka bo sikoyo omisa déjà komonisa ye mwa omekana kopesa bapremière soin er garçon amoni bongo er mosusu pa lotala naza mobali c'est normal atando mobali sikoyo asentire biloko ya nzoto esengi ntango yo moko déjà nano opesi porte eza faute na ye pe te après tout omoni ntango déjà ser na yo déjà propose déjà likambo wana efta oyebi esika na bikelaka so naza mwa mpiaka ndeni mwa mpe na nga sunga ngai okosala eloko wana te soki mwana mobali ya malamu mwana ya malamu vraimen aza mpena bien éduqué na ndako ya mama na ye alingaka komba pembe na vie na ye asolicite vie na vie tala momi na yo na ndako boyeboyeboyeboye mai tala aza na ye mpe kaka atrouvaka ngo normal babi basungi yo linga kosunga mwasi na emembe ye mpe ya misungi pita mosu mwasi na buta ndo akalele siko ye naki bomoi bosungani poko meza te madame tozongi mama nada siko mpona mobili nyonso bozaka contre garçon donc mpona mama wana eloko asalaki eza bien kolinga mwana bato moke toza contre te soki nga nalobaki no ebandeli bongo eza kaka mpona koyebisa ye ke mbala nsima abandela te sike ye mwasi moto abanda ye koapproche koaborde ye mais tant que puis petit à parler fallait avoir quand même maîtrise soit afunda mais na zongeli mingi ndeko mwasi yaya soki mobali no aza impuissant atelemaka te akokaka konyata yo bien te ma chère toza na bakisi ebele oyo tozosunga bamibali na biso bato oyo bakumukanga bazoleka mokili mobimba mpo ne pas dire ka Kinshasa partout dans le monde bato wana bazali mama oki kosunga mbai na yo te na babi na libala 1 plus 1 égale 1 ntango comprendre ke mbai na azokoka osala eloko te lukela etanga wisi te ya mondongo ezali kutu na nkoro ya solo wana encore mpe boma mama ezali na mama pe ezali wana nyonso baboma mama bankoro wana nyonso batekaka yango surtout ki ankoro oyebi ankoro cher te ankoro wana soki opakoli yango ozwi ka opesi mobali na yo apakoli kaka na motu soki olingaka de akomema ntina 9 9 ya tendai te akomema ntina 9 ya chiffre sikoyo yaya zwa nkoro pakola mobali na yo na motu pakola yango bien mpo asatisfaire yo kaka oyo kaka basentiment wana mpona nini yango ntango bolongolaka bilamba na miso ya bana oyo ya miki azobenga o ser bosantandeni seke oza na facilité kozwa leki oyo alandi oyo na nsima olongweli ye mpe bilamba ma chérie bobanga nzambe te boyebi te ke bolumbu ya mokolo liboso mwana moke ezala bilakeli mabe ntango yo ozolakisa mwana bato ya moke aza moins age na yo ozolakisa ye bolumbu ozomodire mwana bato indirectement ma chérie zonga na motu faute eza ya garçon wana oui mpo andima ye kosala yango faute ebele eza ya yo omoni nde basala basika ye garçon na lifumu faye yo basika na sala libeka ifale pena mpo na nga kutu mobali wana manetali sikoyo mobali yango akozaka na mwasi yango bon selon garçon lobi mwasi basimbaki na bango ye te nakozala na ndenge ya libala to bolingo baza kaka bon wana nde apesi so détail te alobi kaka ke bakangi ye amoni bamo camarade ya mobali abengi bacamarade ne baye bakoti wana bamo bakangi mwasi basinga bakangi ye na monoko po aganga te ale nde babandi bazwi ye garçon bandi komanyola ye na nsima mpo na ngai bongai bobanda no na mwasi bomanyoli ye pena ata na se lipeka bokangi lipeka boetieka mwa lidusu boye esali forme bomanyoli yango pena bien puis mobali abengani mwasi wana après bo 4 vierge mwa mbali wana mpo bokosuka kaka na mwa mbali te mwa mbali wana aviolaki ye te eza mwasi na ye moko mutu abengaki peti wana akotisi ye ntina mbetu li conjugale ya mobali na ye akomisi ke ntina kati ya chambre ata yo moko ata swafi ya mbwa
hôtel eza te pembeni na bino boza na bakuzu te okokesa on te neti motoki ata wenze okosi ata oza motema mabe makasi soki nga kutu kaka po toza famille te na mwa mbali yango omoi na lisolo soki kutu nayebaki mwasi wana sike toza famille te me ngai nakotaka likambo oyo na defi yango neke mpe na bengani na ndako mwa mbali ya solo mpo na ngai mpe namonika bongo mpo mobali akogarde mwasi modele na bongo telema azwi audacité ya kozwa pire petit na ye eloko nini ezangi mpe un jour mpe leki ya mobali na ye mpe soki apropose likambo wana mpe mpo asala yango eloko asasa mobali asa bomi ye eloko nini ezangi mpe azwa mpe ata leki ya mobali na ye moko anda kobima na ye aza mwasi mabe aza ndumba ifo abenga na ye ndeko mobali yaki koporte plainte to avanda kaka akanga motema kaka mpona akoporte plainte na likambo nini akoexplike akoporte plainte mpo explike nini na leta boyebi eza viol quel viol oyo asali eza viol te eza nini adevierge mwasi ya libala adevierge mwasi ya libala te mwasi ya libala moto abenga toloba ndenge nini eza viol te pardon Bible ezoloba na biso c'est que l'homme s'aimera il ne moissonnera ye abuki oyo alonaki akokende kofunda na juge wana akosambisa makambo ngo nani yo kotalisaka oyo yo nsima bongo liboso mwasi ya bato oyo opanzani koni soki etalisango kuna te papa soki ozolandanga oanyama oaliboma oazoba soki okefunda oambwa kutu soki ofunda juge wana osi bosu omoni mpo na nga soki ofunda mwa parti ya moke oyo badivergeaki bien te juge wana akomisa yango ange vierge akota panzi yango su nuance oazoba kefunda anyama kefunda mpo omesana yo atoki ofunda so okuti juge wana mwasi na ye na biro ozwa mpe mwasi ya juge ti mpo oza mpe ya mobomi un tireur d'élite yo andoki okefunda nini masumu na yo nde efuti yo kasi ata na kondane ndeko mwasi na ngai yo na osepela no ata na kondane yo na osepela no oaka ndoki oaka mwa mabe ozaka mabe makasi kefunda ngai kuna tindi oyo kefunda na na conseil ya pio te na bi kefunda so ozela conseil epa nango osambwe zoba kefunda turo baolalo liboso kende. Merci maman Nada, na maman Nada a vraiment monté donc bloc ane sukisi matisi mafuta ndeka to bande ko mibali na bande ko basi bon mais quand un peu kozala na conscience hein conscience to ça là toujours appel na conscience abino salaka hein exacte que loko oza mwasi yonde okokokisa baposa nyonso tu oyo mibali bazana koposa na nzoto na te ndo ozana oza pe mutu moko pe okangi mutema oluki obongisa mobali na yo somo ke mobali nazana ma fight mo quelque part oluki obongisa ye bakisa bokoko na Kinshasa eza ebele ezo nselo mobali en forme et puis bino pe ba petit garçon tant ozomona ke wana aza pire sœur nanga respect wana fo bozala nango tant yo moko déjà so ke fo longola nga bilamba na mutu na onano fo moi soni wana pe eyaka donc OK moi soni nankele s'il s'agit au katele lingala olongwa pembeni na ye eza plus facile que lelo oyo okoma na étape que balongolo bilamba et puis bazwi yo tina niveau wana donc ce n'est pas bon, ce n'est pas bien biso tout ozalaka na conscience basystème ya kozwa ozwi mutakala na yo okangi yango photo to sango na video otindeli mwana bato ya moke eza mpe kozala responsable te eza mpe kozala na conscience te fo bozalaka na conscience epuis na nsima boanda okanga bato te ke oyo alukelinga makambo oyo adimisi amutakalize ngai eza kitoko te en tout cas liloba suka na suka ya émission na biso nazongisi liloba nanga na micro nange pa mama ameka kopesa un peu conseil apesa mbote na ba vrai na ye et puis peleka nanga mama na conseil na kopesa na ba surtout ba mère wa benga ba mo mibenga ba sœur à poids bino ba sœur à poids lelo comment na nka ke na ndako zona moi oza mobali na yo abala yo mobali inactif afanda kaka azandeka papa bana mais banda oza mwa petit moko moi bébé butu moi bébé butu na moko bino ba sœur ko oza bébé butu di banda parce que tant ba sœur pour oza bébé butu di banda pour biso ce que ba jeune fille oza banane to banda oza papa boza papi koko oza papa na bino donc moi est-ce que moi be 12 ans zuma mobali na ujana azuma akemo mobali na na kisi te yo moko laisser aller na po que luka moi bébé butu pas que luka pour moi ka kia dinaye ça va faute te
on se respecte. Quand on monte comme ça, tel peut-être que mon bal a un niveau dans la tête, il faut qu'on tika. Des fois, on a bilamba, moi, jeune garçon, mais garçon qui a 20 ans, 22 ans. Nanda ko posa moi on a 22 ans. Il faut on bo mi okasoni. Non, parce qu'il y a respecter thème qui était. Conseil pendant on peut se pendre nous va ser à poids pender. Les tu va ser à poids, on peut se pendre pour na pender ti li bana bo mon ça peut boza va ser à poids. Mot na ba enyo su bolandi biso. Iskan su bozali na pesi binyo stumbote. Na pesi mbote na Dodi, na pesi mbote na Deborah Mishika, na pesi mbote na Président Vini, na pesi mbote na Dafrida, na pesi mbote. Merci beaucoup Marthe Mathéus. Hier Marthe tolandaki na Bibiche Rita TV, chroniqueuse ya Bibiche Rita TV au bandolanda na eza comme ya émission la vie des artistes. Donc chroniqueuse Nabino yo Marthe Mathéus, dans la vie des artistes na chaîne Nabino Obolinga mingi Bibiche Rita TV. Donc Bibiche Rita TV ndé ma solo, Bibiche Rita TV ndé ma kambo, chroniqueuse Nabino yo Marthe Mathéus. Tozongi na ngambu ya maman Nguli apese biso lilobani asukana bambote na bavre na yo. Merci beaucoup maman Neftali. Lilobana nga suke ezaka na bino ba serre. Omibengi ya poids moza légère. Oza ku poids te wa mukinza. Poso za ki sert à poids. Orozwa pe mubalo aza talibu mwengambe lancé. Yo loko oza na pu, oza pepele na mnoko oza poids me na kati no boza pepele. Na bino botika bana batamiki. Po bana wana. Aza pe na mwa copine na ye. Tango yo sali bongo. Otie vidéo na yo kangi ba photo ba mitaka na yo tindi. Tant copine wana ko vérifier téléphone ya copain na ye amoni babuzo ba wana allez yo le rose c'est rapport au lukele ba problème. En tout cas conseil na ngai mito sa po bato sa yo zala pena poids ya solo ko za mukinza te conseil na ngango wana mbote belé na ba o nyonso bazola na biso ba ki temps ya kofanda liboso ya ba télévision na bango na ba téléphone partout bolanda ki biso en tout cas ba mbote na bino belé. Mbote belé na ba o nyonso ya ngai boyebi ke nada za ya bino bo continuer ko benga ko soutenir na ba prière ba conseil ba idée salarié na ba o pe baza numéro na ngai te pona ko profiter ma Neftali. Numéro na ngeza plus 243 933 98 84 plus 243 998 84. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup Maman Nada. Merci Nabino Balandi à la Promesse News TV. Na pesi bino merci mingi na sepela mingi tango bovanda ka tango bobenga nga numéro na nga téléphone oyo eza affiché na se ya ba écran na bino na se ya ba téléphone na bino na sepela tango bopesa bobenga nga ba conseil na bino ba sujet na bino o bopesa ka toso lango na bandeko place bazali en tout cas ça la biso bien makasi place bozali pe na bandako bokomela biso na ba commentaire na ba appel na bino en tout cas ça la biso bien ba critique na bino ba insulte na bino ba encouragement na bino ezala wana pona matisa biso pona kopesa biso maele lobi na sala nini lobi na zala ndenge nini en tout cas esalaka biso bien makasi na pesi mbote na nga na Jericho Betox nde makambo na pesi mbote na nga na Jericho Betox ya Pati ko Betox na pesi mbote na pesi mbote na nga lisusu na ya Gautier Business na pesi ya Gautier Business mbote na ye na pesi Jenny Adada mbote na yo yango wana na pesi mbote na nga lisusu na nani Leticia Mulamba Mulumba pesi mbote depuis Paris na sepeli mingi tokutana na numéro ya sika na émission oyo ekoyamba la sima ya foi bisous.